Sekai mama. Yo napekisaka yo sekai mama. Napekisaka yo fio sekai sikoyo. Tomona na lidoka siko. Nzambe. Bato baza na bango nanu boye te. Sekai mama. Yo napekisaka yo sekai mama. Napekisaka yo fio sekai sikoyo. Sikoyo tokosala ndenge. Yo kobengi prophète. Le prophète, loka azui azui leta tokenda na église. Tokenda église. Église yango eza. Église ya non non. Wana toso bango tokoma na église. Wana Oza mutuka. Okotaka mutuka na ndenge ya boye. Taka soni papa. Sekai mama, vio napekisaka yo sekai mama. Olingo famille. Makambo boye depuis yani depuis mo depuis yani papa kota yo moto oza kolo likambo okozala libanda Depuis kaka mokolo ndaka kende mosala. Non, yo otikalaki fongola lobi Tanke abi na ye atikali ye fongola. okangama Ata tala botutu ya boye mpenza mibali na mibali. Ah, Ebele basi baza mboko bakomonaki te bapele. Papa filme bango, filme bango bango batikali bazwa leçon. mutuka tozwi bango lupango eza clôture babimaka nanu babima nano pala ezala nakotisa motuka komsa bandeko batombola bango po bakotola te batombola bango Bazopese papa na kotombola bango. elekaka kaka esala bien elekaka kaka entre biso na biso boye elekaka entre biso na biso de façon ke ba zela nazwaka mosu Bango batikali mpe bazali. Ata posa olingi basala fi oyo. Papa filme bango. Mokili mobimba ekomona bino. Epesa leçon na bango batikali. Ebele basi baza awa ya. Basi bazotelengana na mboko oyo. Basi bazotelengana na mboko oyo ya ezalaka te. Olingi atikeli yo fongola na yaka mwasi. Papa filme bango eza makambo ya soni papa zwa bango. Eza makambo ya soni. Eza makambo ya soni. Sekai mama odecevoir nga makasi odecevoir nga mpenza makasi Sekai mama bakota olukaki yango obenga da prophète yango ayebi nayebi se tokoma na yolo nini na yolo no na tumumani bokota ndenge kolala kolali bomunzana ota kuna olingaki yango kanga bongisa makolo bongisa lalala matela ya likolo okozala bien matela ya likolo gumba makolo gumba ogumba makolo pusana kuna gumba makolo oputaka liboso pedo ndoki yo moto diabolise dikabe osedui ndeko na ngai message ya suka mpona naa na message te osinamaka message wandoki yo apres makambo ngai na ota porto plainte tokende no na justice La police ya mboko etelela biso makambo leta zwa yango nazoloba sele makambo eleki papa botokosama makambo eza na ndako ya bato ekozala makambo na ndako ya bato omona lelo te lobi te ngai toyeba leta ekanga bango papa mpo makambo bakende prison baza bata kovivre somola bato te. Yo ba mibali ozwaka ozoloba ebele mibali ozwaka bakokana dikap Bakoka ye aza